solo donc merci mingi na kanisi nzambe o aza na bolingo pe nzambe o baza koloba aza na makambo na ye belebele o aza kosala, c'est-à-dire aza na plan merveilleux mpona biso bana na ye, asungaki biso na nzela ya mobembo oyo mpona toka komona accomplissement ya oyo biso tozwaka lokola vision na 1984 sur la ville ya Bethanie. Ntango nazwaka vision wana nayebaki te ke un jour nzambe akosunga nga na ngolu na ye kenda kokóma na ville wana. Me talaka ntango makambo nyonso tekomi kokokisama, nzambe na bolingo na ye apesi ngai nzela ye mpo nakende namona mboka ya kamba. Nazalaka kala kaka kamba me mbala namoni kamba na miso mpe namoni ezali vraiment textuellement ville oyo namonaka na vision na 1984. Ntango tolongo na mbanza ngungu na tongo tokomi na kamba na 10h, entre 10h na 11h tokomi kuna nzambe na bolingo na ye po ete akokisa ke ville oyo namonaka bakomaka la ville de Bethanie, c'est-à-dire la ville de la résurrection. Nzambe likambo munene oyo asalaki te alakisa nao na miso na ngai ezalaki ke namona lisekwa, namona ndenge mutu asekwaka avec miracle, mutu asi akufaki akoka kosekwa. Ntango tokomi biso na ndenge ya bomoto tozalaki presse mpo na kende kopesa papa mbote, me bazelisa biso moke bino kana bino eza spécial, bozela nanu soki bato bauti tadi oyo bayende elongo na bapasteur na bango basisa sokomi so bango basisi bongo bino bayamba bino. Nzoka moto wana ntango azelisa biso ndenge wana azalaki papa secrétaire, ye azalaki nde kaka koaccomplir oyo nzambe asi akanaki bandakalaka biso tomona miracle liseko. Le tango topusani penepene mpo tozela boye tomoni kaka etuluku ya bato baza koya ebele oyo azalaki liboso amemi nzoto ya mowei aza koya mbangu mpenza. Alors lokola papa oyo tokende kotala oyo toza kobenga papa kenga naza mutu moko atondi humilité nde nake kodécouvrir sans cérémonie, sans audience, sans formalité administrative to mpe nini. Mbala moko asengaki ete baya na nzoto wana. Naza koloba nzoto pamba te azalaki su na bomoi te, azalaki su kopema te, ezalaki kaka nzoto ya mowei. Ntango bakomi na nzoto ya mowei, ye papa atiaki kaka loboko likolo ya mwana yango aza na âge entre 8 ans et 11 ans, asimbi kaka nzoto boye ti pendant 2 ou 3 minutes. Nsima yango atuni kombo na ye nani, babi kombo na ye Jonathan. Ntango abengi kaka Jonathan, mwana na atomboli loboko afungoli miso, abi bokitisa ye na se, bakitisi ye na se, abisi mwana na tambola, mwana na tamboli. Bisika biso tozalaki totoni na kokamwa parce que ba miracle mosusu mpo esalema, ebongi moto aganga makasi, ebongi moto aprofetize, ebongi moto asala baceremonie to asote to aluka bato bayemba manzembo makasi. Mais kuna ezalaki sanke aganga, sanke aloba quoi que ce soit, apose kaka loboko pe azongisi bomoi na kati na nzoto wana oyo ezalaki su na bomoi te. Alors na nzela ya miracle wana naye kosesuna bi ville nga namonaki ezalaki ville ya Bethanie, pe na ndenge ya discernement nalobaki ete ezalaki ville esika oyo Lazare asekwaki, donc la ville de la résurrection. Ndenge nga nalobaki te non, vraiment ndenge namoni mwana asekwe ezalaka mpona konzambe alakisanga ke tala makambo oyo omonaka na kati na vision yango eza kokokisama na kati na ville oyo. Et puis bandeko na nga na mosika ntango nazalaki kokende na kati na vision namonaka ville eza likolo na ngomba, et textuellement eza mpe ndenge nakoti kamba. Namonaka ville ezali entouré de fleurs, et textuellement ezali entouré bien aimé na bafleurs. Mpe ntango nakomaki na esika naye komona accomplissement ya miracle. Moi j'ai vécu la résurrection, nafandaki na ville ya résurrection pendant 2 jours. Mpe namoni mpe lisekwa ya mwana ya 8 ans oyo kombo na ye Jonathan afandi awa na veni Yaoma na Kasavubu na awa na Kinshasa. Bandeko eza esengo mpe elengi mingi mpona komona makambo oyo. Naanisi soki otangi na kati na Bible oza komona ville oyo baza kobenga ville de Bethanie eza na porte ya Jérusalem. Eza esika oyo Yesu azokende à tout moment pour la prière. Soki alingi abondela azokota mpe na kati ya Jérusalem te, me azofanda na mwa pembeni mpona aka kobondela moke. Et eza ville moko ndenge namonaki na kati na vision eza au-delà ya civilisation. Ndenge namonaki ezalaki natiki mboka oyo bato bazali
naza kokende na musika na kokoma na kati na ville wana pe kolongwa mbanza ngungu pe tant to bandi kokota eza ville moko oyo totiki civilisation totiki esika bakamion lekaka ebele totiki esika bandako ya minene eza ebele totiki esika babilanga ezali toza kokende tozokota kaka au fin fond na kati na zamba tala esika oyo nzambe na nkembo mpe na nguya apone ete atia ngoya na ye atia ndako oyo ya kofanda atia la nouvelle Jérusalem ezali au-delà ya civilisation ngo soki ntango baza kolobake non kamba la nouvelle Jérusalem mutu oyo aza kotala yango na kati na intelligence ya mindele moya comprendre yango ezali te ebongo kota na kati na kondima mpo comprendre parce que totiki mbanza ngungu ntango nayokaka bato bakendaka kamba nazali kocomprendre mais ntango naza kokende nafandi kaka calme naza kotia commentaire parce que nazomona tozokende kaka na zamba tozokende kaka na zamba kuna na kati tozokuta makambo ya minene tozokuta vraiment une ville royale ndenge toza komona na kati na bible ke eza ville moko oyo etongami selon le de Dieu et selon la dimension de Dieu pe selon l'amour de Dieu parce que kuna tokokuta bato moko oyo baza kaka na esengo motu nyonso aza na esengo ya koyamba oso koti na kati na ville wana eza na esika oyo namonaki teke non olingi osomba lipa osombi lipa soki oyoki nzala okolobake naza na nzala mpe bapesi yo biloko eza na hotel te oyo ke soki oyoki pongi olue hotel soki olingi olala bakolakisa esika yo kolala donc eza ndenge eza décrite na kati na bible ke une ville oyo soki olingi osomba yaka kosomba ofele olingi olia yaka olia ofele olingi okota yaka okota ofele et même kuna na kamba nake kodécouvrir ke non eza exactement kuna te na kati na ville wana nde ye papa Simon Kimbangu abotamaki bayaki wana nde koya mpe eza une ville oyo bango basombaki kosomba et puis soki otangi na kati na biblia okomonake kuna na ville ya Jérusalem eza na kati na bible ville wana ezalaki koappartenir na David te David asombaki yango epai ya mutu moko baza kobenga Orna le Jébusien basombaki yango mpo te bakoka kotonga ndako hotel esika ya kokumisa nzambe mpe bien aimé eloko mosusu nakoki koloba ete eza ville mosusu oyo euti epai na nzambe eza kaka na bacalcule ya nzambe parce que na ndenge mayele ya moto okende kotonga ville na esika onga na uti eza vraiment une folie pour les hommes voilà pourquoi bato ya mayele lelo soki toza kolobake non esika touti tokutana na nzambe moto aza kotala na ndenge ya mayele ya bamoto en tout cas papa kokangela bango atakanda te ebonga tokota na priere tobondela mpo na bango po ete bango mpe bakota na kati na volonté ya nzambe nzambe asunga bango apesa bango mpe révélation baka koyeba ke non nzambe nde afandi na kati na vion toza kobenga la nouvelle Jérusalem miracle mosusu ya monene namoni kuna ndenge kaka bato oyo baza na ndenge ya bonzambe naza koloba apôtre Paul azali koloba bato nyama c'est-à-dire motu nani oyo ayambi molimo te donc bato mosusu lelo baza kendene kotambola mosika mpo na kende koluka ngolu ya nzambe mama moko aza mondimi ye ayebi papa Simon Kimbangu malamu na misala na ye ye ayebaki papa Jange na malamu na misala na ye ye ayebi papa Kiangani malamu na misala na ye me ntango mwana beli akoti na ngalema na mwana na ye kolonga na ngalema azwi conviction ipo zonga na mwana wana akende na zamba na esika oyo nzambe aponaki mpo akitisa la ville sainte la nouvelle Jérusalem akutana na oyo baza kobenga lelo Kiangani l'accomplissement dialungana alors ntango akomi kuna papa abondeli mpo na mwana wana mwana ezali kobela nini ezali accomplissement mpe oyo eza na kati na bible oyo mwasi moko azalaki kotanga makila pendant 12 ans mwana wana ye nde olie atanga makila azalaki nde kosanza makila pendant plusieurs jours pendant plusieurs mois mais ntango akomi kuna papa abondelaki mpo na ye mpe makila wana ekatanaki natiki mwana babi mwana wana akomi kolia apeti ezongi bamédecin baza kokamwa mpe bamédecin batikali na Afrique du Sud basenge ete bakomela bango bamédecin awa baconfirme vraimen soki maladi wana esili voilà un autre miracle oyo nga na vivre kuna na kati na mokili ya kamba azwi nganga nzambe oyo azali kuna na mboka mindele na oyo toza kobenga etonga ya monene na mokili mobimba amemi banda poto ti azongisi na afrika azwi ngai nganga nzambe epai ya baprotestant bapentecotiste azongisi nga mpe kuna donc tokutani sikoyo 3 nganga nzambe mpo toyeba esika véritablement oyo nzambe afandi donc nzambe afandi wapi nzambe afandi sikoyo epai ya baafricain epai ya banoir wapi kuna na mokili ya kamba esika oyo papa Simon Kimbangu azali kosala bamiracle donc na ngai na ye moto auti poto ngai nauti Kinshasa na esika biso tozoloba réveil oh onction
au miracle multiple, au trompette, au mirage de miracle. Donc, c'est comme ça non, au réveil, écoute na Kinshasa, écoute na Congo, écoute na Zaïre, écoute na Kinshasa. Il y a beaucoup de super théologiens. Bazongisi en Afrique. Ngape molimo nzambe ezongisi ngape bakimbangista. Biso misato tolo okuta na wapi kuna. Metamo tokutane kuna na ye, na ngai, na baba dia lungana, na kasi nzamba lakisa biso esika nini afandi. Natangi na kati na Bible. Na 1 Chronique 21, baza kotalisa pona nini nzambe aordonaki na David. Asomba esika na po batongela ye hotel. Pesikana David a sombaki yangonde plus tard Salomon a tongaki temple. Pourquoi Nzambe a autorisé na David a somba esikawana? Esikawana David a sombaki nazo monet na la télévision, on va poser la télé pour expliquer bandeko malam. Donc esikana David a sombaki azala comme un ange de l'Éternel a télémi a simi mbeli. A simaki mbeli pour aboma bana na Israël. Abu Maban Israël pour David a salaki mabe. David ne dit nani, David musali na Nzambe. Donc Nzamba boye biso basali na été en Kishasa, Nzamba lingi biso. Mais Nzamba za komona ke to sali mabe. Nzamba za ko pesa biso discernement. Nzamba talisi David ke David osali mabe. Ke ne kuna na esika o na kolakisa pona botonga temple. Pour kana na ngai sila pona tika koboma bato. Donc na ngai na ba pasteur tozalo na kati na Kinshasa, Nzamba zo la biso ke to sali mabe. Pour kana na Nzambe sila e bongi to kende ne sika o ba bengi kamba. Parce que tango David a soma ke sika wana, tango David a ndiko kumisa Nzambe ne sika wana, nde siko bibi za otesa ke kana na Nzambe esilaki. Ozomona ministère ya Nzambe. Mystère ya Nzambe on a découvert na kati na Bible. Donc tant asombe sika wana et pas mutu zo benga orna les Jébusiens kana na Nzambe et s'arrêter. Donc lelo oyo ndenge to sa ba miracle to zo sala awa na kati na Kinshasa et kotisa kana na Nzambe te. Eza ba miracle oyo musu zo ko tena pa na Satana. Mukeka ko zo ko te pa na Nzambe. Mais ekotisa kana na Nzambe te. Eza lokola ba miracle oyo et sala na kati na Égypte. Moïse a fait un miracle. Mais est-ce que Pharaon tire ban dans un babima qui bangote? Ayo kotika bango tango nini? Ayo kotika bango tango makila na mpate etangaki. Makila na mpate zako tipifie nini? Makila na nkole sumasia. Nyoso tu oyo Moïse asala ki avansa. Abaloli ma ekomi makila. Abeleli pe banzinzio basuka babili na mboka na Egypte. Abeleli tango mususu omo na poussière. Et tout na kat na mboka. Abeleli molile kote na mboka, mais Pharaon za ko kakate. Mais tango ba bobi mo na pate makila etangi, nde sikoyo Pharaon a libéré. Bana na Israël ba komi délivré. Donc mpate wana mwana na Nzambe mpate azali wapi? Azali esika ndako na ezali wapi? Na ville ya Kamba, na la Nouvelle Jérusalem. Miracle ya solo esisaka kana na Nzambe. Miracle ya soyo ezali tango bato babongoli motema kanda ya Nzambe yesu na kati na ekolo te. Lo na kati na ekolo na biso papa so totali ndenge aussi otali toza komona pasi seke ba miracle yango eza ya solo te. Ba miracle ebele to na kati na mboka awa o na kosakola 1800 miracle kosala na kati na mboka eza miracle ya lokuta. O na kotanga ba Sophie 8 bokobala, ba Mado 9 bokobota, batuke 500 bokobala. Eza miracle ya lokuta eza pona totia ba mbongo na poche. Pour na biso ba pasteur toto na misolo o prospérité eza makambo lokuta papa makambo ya solo e utaka pa na Nzambe pe sisaka kana na Nzambe ya Nzambe za muke ya Satan eleki mingi eza ndenge tozali na temps ya Eli eza pe ndenge monde tozali na temps o Simon ki mbango azalaki kosakola o azalaki ko persécuter bazalaki ebele ye azalaki kaka ye moko. Il est Jésus dans l'accomplissement de ses œuvres. N'a expliqué bien. Parce que Batumingi, on dit Jésus. C'est toujours le Jésus. Il y a un prophète Simon qui m'a dit le serviteur Anan. Il y a Jésus-Christ. Abi envoyé spécial. L'église de Jésus-Christ sur la terre,
par son prophète spécial Simon Kimbangu. Donc moto za na maître le soki ba bisiko kianga ndialunga na ende Jésus akoloba comment. Donc Simon Kimbangu a dit serviteur kianga ndialunga. Ozo maintenant moto la place il faut un homme de la foi pour comprendre. Nous qui t'avons dit Lucas Jésus n'a qu'à apostole ba est-ce que ça mundole est-ce que ça na suki milai Jésus c'est toujours le belalo et allez Jésus cosmique. Et ça Jésus logos. Et ça Jésus parole. Et ça Jésus accomplissement. Parce que même Jean-Baptiste a reconnu ça que Jésus en a été. Tant que Jean-Baptiste a kat na kacho, a moni que balingi ba kata ekingo, a moni que kobange toni na nzoto, atindi batuna. Est-ce que yonde Jésus se ko zali yo? Ya le bina batwa bibo fanda bino moko botala. Batona ba fanda ki, batali miraka liboso, batali mi bale, ya misat tant esi la bina mangabi, bokende ko yebisa makambo bino momoniza ko salema awa. D'autant que Jean-Baptiste n'est jamais dit que non, mon toit est un Messie, et le Jésus va nous baser avec elle. Donc le nom comme on a quatre na folie. Mais comment? À ça Jésus, donc Simon qui manque les serviteurs, il est Jésus dans l'accomplissement de la parole de Dieu. Totalement on a quatre na mukanda bien on le bateau bête. Et si quand on saute kozala, ne si quand oyo, bambongo bakoya pona kolia musumi. Ozo nanga na quatre na accomplissement la parole. Tout ça, il est Jésus. Il n'est pas Jésus, fils de Marie. Il n'est pas Jésus, le charpentier. Il n'est pas Jésus, le menuisier. Mais il est Jésus, l'accomplissement de la prophétie. Tout se comprendre bien. Oui, église à Liboso. C'est-à-dire temple à Liboso au Batongaki. Na époque à Moïse. Temple, on a Ezalaki na. Et ça qui n'a honneur n'est pas l'éloté. Na erona temple zalaki mais Salomon na erona azale ko bon de la nzambe pe ngona nzambe zalaki ko ya pezoken. Ngona nzambe zo ya pezoken. Na temple ami ba tanga basali yango Jésus Christ a ende pona ko détruire temple wana. Parce que à côté du temple wana eton na ba pharisien, eton na ba docteur, eton na ba to mayele koleka. Alors Jésus n'a pas habité dans ce temple, Jésus a habité à l'extérieur de ce temple. Déplace parce que temple liboso Moïse a monaki nzamba bine tonga temple à la qui s'aime pas bateau à la qui s'aime tina époque à David batongi temple na Salomon alors temple na ngwana nzambe zo ya pebimi ngwana nzambe ebimi siko batna mai na ba kansa non soki Jésus aye akofana na kat na temple wana sika ba pharisien ba grand docteur bazali mais temple o tozana ngolelo esika o papa kiangani dialunga na zali temple yango efani na yango Jésus aye à côté na kat na un corps noir ne place pour les ali alors ne la place de temps zo le bano miracle la résurrection salemi place au bateau comprendre que parce que Jésus est au milieu de nous et il regarde son temple devant lui et il guérit il montre d'abord la construction du temple aux ali accomplissement il y a prophétie ezali na kat na Esaïe na kat na Ézéchiel pe o Jean na kat na Apocalypse na Patmos. C'est une ville qui descendait. Tant bazar le bas, ville à moi qui il fait quitter. Pourquoi va toujours comprendre? Ville où il peut quitter, il fait quitter. Un royaume qui est déplacé, il fait la déplacer. Et puis ça met les bannes, et puis ça bateau, oh, bakobo tambouma. De ce fait ça met les bakimbangiste. Oh, tout ça qu'on le monde là bas, c'est que nzamba moni bango bazar dit il faut porter fruit. Et ça passe mis pour la bateau bazar na kat na kimbangisme. Ceux qui vont la prêter pour porter fruit. Voilà responsabilité na biso. N'était pas na bandimia lui là. Donc tout ça na charge moko munene. Biso le to zui grâce. Ya koyamba Jésus parce que biso bon na biso to même fruit mingi. Et tant Jésus ça ko le bango yemoko tanga ya ça ko le bango le biso le bi. Et personne va musu va reporter 100 fruits. Ba musu va reporter 60 fruits, mais musu va reporter fruit mouké. Mais et bon na biso to ndima que to porter fruit mingi. Donc fruit on les a déjà bizaleli. Fruit on les a le caractère de Dieu, pas seulement le miracle, mais d'abord le caractère de Dieu. Alors le coup la papa wana azali ko manifester humilité, caractère et nzambe, le fruit de Dieu, l'amour de Dieu, ce n'est que normal nzambe à accomplir ba miracle na katinae. Ngana za ko mona ngo zali accomplissement normal. Ba oyo bazako ka biso le na katina kinshasa bazokamwa. Bazokamwa po ba ebi ngai tant que un homme très rigoureux dans les paroles de Dieu. Donc c'est une andimel likambo c'est que na analyser ngo na ninga bomoto na sengi na nzambe a convaincre ngai.
donc mai wana ndenge na moni yango eza nango mai moko spécialité mais nzambe atie ngolu na kati eza nango kaka neti mai ya kalamu kuna bango ezaka neti mai ya kalamu donc eza nango mai moko spécialité na ndenge ya miso ya bato mais nzambe atie ngolu na kati avant nayeba mai wana nzambe afrappe ngai atiki ngai nazala frappé d'une maladie mystique donc mpo na ngai bandaki kobota bambuma moko oke baminganga bapesi ngai bakisi na melime nazobika te mpo na ngai ezobota biloko moko oke donc ata na meli kisi maladi yango ezosila te alors nazwi conviction nasengi ndeko na ngai nabi ndeko esi koopesa ngai mai te awa na kinshasa tobondela opesa ngai mai wana parce que je crois que cette maladie spirituelle apesi ngai mai wana na pakoli yango banda na pakola mai wana meme esika mwasi nanga azala azoyoka mokosa nyonso esila nazali biso na fin na tout moment je me chatouille donc biloko ebimenga na nzoto mais depuis que na pakola mai wana mikosa nyonso na nzoto esila so nalongoli bashete na ngai omona na makolo na ngai omona neti baposezo elongwa c'est à cause de cette maladie mais ntango nakomi na kama na bi en tout cas mai oyo ifuna memango na Kinshasa et je n'avais parlé à mon épouse abi en tout cas bakisi na bino abu opia parce que ngai kisi ya bakisi na sina pakoli yango donc c'est une eau que Dieu a bénie à travers son prophète et soki nzambe lelo avisitaki prophète